Troisième vague ya Covid-19, en tout cas toza kolutter contre yango. Gentiny Ngobila signe un arrêté assorti ya baamende na kokole na tout contrevenant ya bamesure prise. Question, place maintenant au dérapage, tentative de réponse na émission ya lelo. Pour la première fois dans l'histoire ya parlement au monde, un président a porté plainte contre un député. Godé Mpoyi porte plainte contre honorable Magloire Kabemba pour diffamation et calomnie. Ba question ebele. Pourquoi cette dictature dans l'Assemblée provinciale ya Kinshasa? Pourquoi le président Godé Mpoyi azoninga contradiction? Pourquoi Godé Mpoyi veut réduire l'Assemblée provinciale dans silence? Au lieu de voter baédit, on passe le temps des conflits pour rien. Quel bilan l'Assemblée provinciale à Kinshasa est présenté en 2023? Pourquoi avoir suspendu la plénière au moment où toutes les assemblées provinciales siègent? Quel gâchis pour les 3 ans? Tentative de réponse na émission ya lelo. Batata, bamama, bandeko, mbote mpe boyei malamu na Canal Presse ya mokolo ya lelo. Toza bongo na liga, toza mercredi 23 juin 2021. Naza na esengo ya koyeba ke boza ebele liboso ya baetano na bino eke mpona kolanda ndenge tolobaka, ndenge nalobaka, le meilleur championnat du monde oyo tobengi bongo Canal Presse. Alors tofungoli Barnabe, tofungoli Parc de Prince, tofungoli Camp Nou. Merci, nayebi ke boza ebele, mais éviter de confondre vitesse et précipitation. Il faut surtout mouiller le maillot. Merci na équipe technique. Namoni Serge Makoso, nasepeli mingi na réalisation, mwana ya Congo Central, Sule Mboyo, Pati Sumbu, Msimbi ya Mavinga, Fredi Takidi, Gimputu le grand maestro. Batata, bamama, bandeko, c'est bel et bien parti pour les 45 minutes de direct. Il y a le meilleur championnat du monde. Alors, bah, invité, naza na bango awa, mais avant de présenter bango, bah, que nazo souhaiter bon anniversaire na Francis Bangala. Francis Bangala, molandi monene ya Canal Presse, bon anniversaire na yo. Lelo na 15h ekoyinda mabe chez le Castello na haut commandement. Francis Bangala, bon anniversaire. Alors, Kinshasa lelo, bato bazotambola makolo, on ne comprend plus rien. Bato bazotambola makolo, transport eza te. Transport abokobimisa babisi na ye. Totuni bato, balobi suite ya arrêté ya Ngobila, mpo tokotangela bino nde batie baprix awa, mpo balobi bakitisa au moins 50% ya bapassager na kati ya babisi. En tout cas, transport lelo eza pasi, mais quelques invités toza na bango, basala effort, baye na plateau ya lelo. Ndeko René, naza susu na plaisir ya koyamba yo na liga ya lelo. Napesi yo mbote. Mbote, ndeko journaliste. Mbote mpe na bacodébatteur na ngai. Mbote mpe na bato nyonso oyo bamesani kolanda biso. Voilà, un confrère est là, Paul Tosua, ya présentaka émission Bakinois Balobi. Voilà de quoi nalobi yango bien, Bakinois Balobi. Paul Tosua, boni? Ndeko Zul, merci pour la deuxième fois ya manga na plateau ya obengango nini? Le meilleur championnat du monde. Le meilleur championnat du monde, la Liga. Donc, voilà. J'ai dit un grand merci à l'équipe mobimba ya Canal Presse et merci lelo toyei kobeta biloko na bandeko nyonso oyo baolanda biso, surtout pour l'intérêt ya peuple. Boni Bakinois Balobi? Bakinois Balobi, ça va, ça évolue. Omoni, j'ai dit un grand merci na bajournaliste presque nyonso, entre autres Gilles Boulembi, parmi bato baencourageaki tosuwa na aventure oyo, ndeko nanga Israël Mutombo que je sali, Eliezer Tamboye, Trésor Kalafai, ndeko na biso Flavien, baencourageaki tosuwa au départ, mais lelo ekomi réalité. Vraiment, une fois de plus, na vie, il faut qu'on reconnaître bolamu to encouragement mutu dès qu'il est encore vivant. Eza te soki akufi ndeko zuni nde azalaka boye. Vraiment, merci beaucoup. Alors, Porto Suwa, avant que nazwa mobengami mosusu, il y a un conflit au niveau ya bajournaliste. Quel exemple tozopesa na bao balandaka biso? Ndeko Zul, likambo wana, ça me fait mal aujourd'hui, ça me fait vraiment très mal. Ok, lelo oyo toza kohériter babiloko ya kala ya mabe ya ba Serge Kayembe, ya ba Yves Kambala, ya ba Zakari, baconflit bazalaki nango na génération, surtout biso baprésentateur ya baémission politique, que ce soit ya lingala to ya français, tokomi na bacamp yango. Même nayebisaki président UNPC Kinshasa, Jean-Marie Kasamba, un jour nalobi: luka moyen bosangisa biso, tozala moko. E lelo oyo tokomi bajournaliste ya Union sacrée, bajournaliste ya IGF, bajournaliste ya bato ya Kabila, bajournaliste ya bato ya Elamuka. Donc tozosala su mosala na liberté moko boye te, tokomi limité quelque part. Pourquoi? Parce que kuna soki nabeti biloko contre Union sacrée, omona kwanga ekatani. Vraiment, eloko wana, soki bakorevoir yango prochainement, ezala quand même une bonne chose. Alors, Paul Tosoa, c'est ça le journalisme en République démocratique du Congo. Nde naloba, nga na se nalembi nanga mosala oyo. Na 2023 ozotika? 2023 natiki. Libaya mbala moko na Bandal, na Bandal, na Funa. Botya ye mpo na Bandal na 2023. Là, je ne suis pas hypocrite, naloba yango. Mais badéputé bavote côté kuna, baodécevoir bino. Mais moi, Gilles Boulem. Merci, ke bato bayi na mocampagne te, Paul Tosoa. Alors, pour la première fois dans le meilleur championnat du monde, toza na plaisir oyamba Focus. Merci beaucoup mpona kokotisa nga na train ya liga. Ya liga, epai wapi yo moko coach coaché. Focus. Pake koleka malamu. Alors, merci pour l'invitation. Transport eza difficile et puis nazali kosignaler oyo ke incident moko très malheureux na niveau ya Limete. Bato oyo baza kouta ntiango makolo kokotaka ville, baza koyemba banzembo, baoyo ya UDPS bazalaki wana, bitumba moko, tu n'as pas d'idée. Donc Limete wana baparalyse yango, banzete, mabanga, donc tu n'as pas d'idée. Donc guerre civile moko probablement ekoki kose décanter. Bon, sikoyo problème eza nini, Focus? Problème ezali bato baza kotambola makolo, baza kokende misala, baza koyemba sikoyo banzembo. Ntango baza koyemba banzembo wana, esepelisi bayo ya UDPS te, nde epai wapi ale batutani, banzete, mabanga, donc désordre et paralysé transport. Donc eza mwa pasi. Il faut bakonzi bayeba kozwa bamesure moko et puis batalaka baconséquence nango, impact nango na société. Voilà, merci. Alors, toke na premier sujet, lutte contre la troisième vague à Covid-19. Gentiny Ngobila auti kosigner bongo un arrêté assorti ya baamende oyo mutu nyonso tu akorespecte yango te, bakobamba ye baamende wana. Mais botala baprix yango, alobi boye: pour défaut de port de masque, soki bakangi olati masque te, ofuta 10 000 francs congolais. Couvre-feu, après 22 heures, bakuti yo na nzela, 50 000 francs congolais. Taxi moto avec plus d'un passager, donc wewa, soki omemi deux personnes, yebaka bakobamba yo amende ya 20 000 francs congolais. Transport public dépassant 50% de capacité d'accueil et avec passager debout, 100 000 francs congolais. Wana problème à Transco yango, moni Transco lelo ebimi te. Restaurant dépassant 50% de capacité d'accueil, 100 000 francs congolais à 1 million de francs congolais ya amende. Ouverture ya terrasse, bar et oui, terrasse, bar et lounge bar, 10 000 francs congolais pour les clients. Donc yo moto olela bien, so bakangi yo na bar, okofuta 10 000 francs congolais et puis 1 million de francs congolais pour la propriétaire. Ouverture à boîte de nuit, 10 000 francs congolais pour la client, 200 000 à 2 millions de francs congolais pour la propriétaire. Organisation ya matanga, baveillée mortuaire, 500 000 francs soki eza organisé na salle to na funérarium. Boyebake bakokanga yango mpo na durée ya 15 jours et puis propriétaire wana kozala puni, akozwa etumbu mpe akofuta amende ya 500 000 francs congolais ntina 1 million de francs congolais. Mpo na bamanifestation ya plus de 20 personnes, de 200 000 francs congolais à 1 million de francs congolais à charge ya organisateur ya manifestation. Et puis propriétaire ya lia organisation ya kozala puni, kofuta 1 million ntina 2 millions de francs congolais. En cas ya non respect ya barrière mpo na église, bakokanga église mpo na 15 jours. René oyo bapesi shida na bapolicier. Merci beaucoup, merci beaucoup. Na question otuni ngai, je pense que maladie COVID-19 ezali solo. Na bamboka mosusu tozotala ndenge ezoleka, awa epa na biso mpe ezali. Soki mondele mboka azwi mesure mpona koprotéger Bacongolais, ezali malamu, mais na bamesure nyonso outi kotanga, légèreté eza mingi na hôtel de ville, parce que ce n'est pas que olali kaka, olamuki, pa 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 pa. Donc avant pesa mesure, il faut tenir compte na baconséquence. Bandeko mosusu ti sikoyo bakomi te mpo transport eza pasi. Tomoni ke transport oyo abandaki komema mutu bato temps abanda komema bona boye. D'abord, défaut ya liboso ya communication entre les autorités na batransporteur. Est ce que bafandaki, basololaki, bazalaki informé d'avance ke kozala boye boye, mpo ke bango à leur tour basola mpe na baye na on appelle ça quoi, bachef na bango, bato mituka, mokolo mutuka, yo osalaka versement chaque jour autant, mais baye pan bakati, est ce que ozwa toujours recette oyo banda kopesa kuna? Yo na mokolo mutuka bosola ndenge nini? Ça pose un problème très sérieux. Donc avant que gouverneur asala makambo wana, il fallait baréunion esalema. Tala, même ce qui est grave, outi koloba yango, batransco ebimi te. Transco ezali société ya l'État, mais l'État ye moko azwi mesure, azwaki temps akutana na bango te, asola na bango, agarantir bango baconséquence, tokogérer yango ndenge nini. Mpo toyebi ke na bamboka mosusu, ntango l'État asali bongo, alobi ke non, bato oyo bakozwa na problème très sérieux, ngai nazwi mbongo autant, natie ecouvrir banini wana de façon ke basociété na bino ebanda komarcher kaka ndenge wana. Eloko wana basali te. Lelo Transco efai na ndako, lobi soki ezali ndenge wana, ndeko auti kopesa biso information moko. Na Limete. Na Limete ezobarder kuna. Bon, ti tokóma pokwa, qu'est-ce qui va se passer? Je pense que légèreté eza mwa mingi na hôtel de ville. Donc il faut batala qu'est-ce qu'il faut faire. Et puis bambongo wana balobi ke lelo boye boye, qu'est-ce qui prouve ke mbongo wana okende na poche ya bato ya l'État? Ozomona, ndeko na ngai Gentiny Ngobila, baraté eza trop, baraté eza trop. Nana bimisi likambo moko te, Bakinois baproduit badécision nyonso ezalaka na baconséquence ya mabe. Bato bakomi kobunda o ndenge. Nana bimisi likambo te, Bakinois baapplaudir. Ebongo éclairage public? Oh, tika biloko wana, ndeko na ngai, tika biloko wana. Olandaki moki ya eloko asalaki ye te. Totambolaka, yo mpo otambolaka, omoni bamboka mosusu ndenge baminde ezalaka bonabona bo. Je pense que wana ezali eloko te tokumisa ye. Mosala oyo aza wana, akoki kosala yango wana, azwaka mbongo na ya poche te, ezali mbongo ya bacontribuable congolais oyo bapesaka mpo na ndenge wana. C'est pas dit que lokola yo soki osombi chemise olati, mpe osombeli mwasi no elamba, mwasi no akumisa yo bona boye, ezali droit na yo mobali, osala otia mwasi no à l'aise. Ozomona, donc Ngobila, balégèreté ezali mingi, ezali mingi. Toboyi te COVID ezali, mais babiso bamakambo oyo koleka wana, moto abandaki kosala, bapesa mbongo wana soki nini, soki combien, okende kotikela pa patron. Lelo baversement, donc bachauffeur na bapatron bakoyoka na ndenge nini? Oh, soki bazalaki informé d'avance, bakoyeba ke non, asololi na bosi na ye ke non, tala, balobi boye boye, basala ndenge nini, mais kaka pan. Donc c'est difficile. Alors ta ezali akozonga mwa nsima, abengi bato. Donc il peut se ressaisir. Voilà, il peut se ressaisir, voilà. Alors Paul Tosua, prenons le cas ndenge Focas auti koloba ke na Limete ya eu de problème parce que bato bazoya makolo, effectivement, parce que Transco abimisi babisi te. Prenons le cas ya transport public. Ngobila alobi na arrêté na ye: transport public dépassant 50% des capacités d'accueil et avec passagers debout, 100 000 francs congolais. Pourquoi il n'y a pas eu concertation avec la comité de gestion ya Transco? Parce que Transco ezali société à l'État. Pourquoi pas hôtel de ville azalaki na concertation d'abord na comité de gestion ya Transco, olia kozwa bamibeko? Conséquence, il n'y a pas transport ce matin à Kinshasa. Merci ndeko Zul. Transport ebandi kaka mpasi lelo te, c'est depuis hier, mais nakozonga moke avant na répondre oyo na eloko ndeko na nga auti koloba. Esali ngai mpasi. Ndeko, na vie il faut toyeba koreconnaître ata mwa bolamu moke ya motu soki asali eloko ya liboso. Ya mibale, naza porte parole ya Ngobila te malheureusement, mais toza na Kinshasa. André Kimbuta fait, je crois, 10 à 12 ans ici na ville ya Kinshasa. 12 ans. 12 ans. Na ville ya Kinshasa, totikali komona éclairage public ezongi ndenge ekomi lelo na baacteur mwa ebele te. Wana de 1. Olobi Ngobila asala eloko moko te, bato baapplaudir. Elengesa banzela ebele ebele, Kikwit et tant d'autres. Oyo ça fait depuis 1960, banzela wana esalema te. Ngobila mwa asali yango wana mpe quand même, toyei koreconnaître yango te, mpo nzela wana abimisi mbongo ya poche na ye te. Ndenge nayokaki, na ville ya Kinshasa, bambongo esalisi misala ya nzela wana ezali mbongo ya vignette nde esalisi mosala wana. Or que à l'époque, mbongo ya vignette na ville ya Kinshasa ebanda ozala géré na bapoche ya quelques dignitaires ya administration ya Kimbuta à l'époque. Malheureusement, moto moko ya Kimbuta alingi azala, je suis pas sûr que il allait me contredire, c'est sûr, certain. Akoma même na suka makambo ya badécision ya ville ya Kinshasa. Ndeko alobi décision moko te Ngobila atikali kozwa oyo esepelisa Bakinois. Oyo esepelisa Bakinois te. Laisse-moi vous rappeler quelque chose. Na ville ya Kinshasa, depuis makambo ya Covid ebandaki na Kinshasa, ngo ezali nanu un na responsabilité ya Ngobila te. Badécision nyonso Ngobila azwaka ya Covid, oyo etali Covid na ville ya Kinshasa, ezali gouvernement central bazwi décision, bakitiseli ye. Ye akoexécuter yango comme qui? Comme gouverneur ya ville ya Kinshasa. Ça, c'est de un. De deux, tant tozoloba makambo oyo, troisième vague ya Covid, tous ces montants ici, babiloko nyonso ebimi wapi? Ewuti kuna likolo. Bayeba, bayebisi ye. Tant tozoloba makambo ya Transco, ngai nakozala contre population lelo, mais baagent na ngai lelo ti sikoyo nano bakomi te. Bien que na ye awa nano bakomi te, mosala na ngai eza pénalisé. Mais soki Transco ezali, ezodépendre na ville ya Kinshasa te. Transco ezodépendre na gouvernement central, si je ne me trompe pas. Là, il faut poser la question à Okende, Chérubin Okende, ministre Union sacrée, a expliqué biso quelles sont les précautions bango bazwaki le moment bazwi badécision ya koréduire bato na kati ya batransport. Ça, c'est pas la vie. Mais ça, problème ya transport ezali Chérubin te, c'est Ngobila qui a pris cet arrêté qui a Non, même l'arrêté que Ngobila tozotanga wana, ezotambola wana, euti epa Ngobila, mais eutaki kuna likolo. Oui, makambo ya Covid. Comment, papa, note na yo? Est ce que makambo ya Covid, vous savez, kaka makambo ya Covid oyo tozoloba wana, ndeko Zulu, mpe se papier na bic, ndebisa stylo, des fois bosana. Oyebi makambo ya Covid ya liboso, première vague ya Covid, la ville de Kinshasa bano débourse bambongo mpona kofuta bato, mpona kolesa bapolicier et tant d'autres personnes oyo ezalaki na babarrière, mais bapersonne soignant wana oyo babarrière wana, bino oyo wana mpe kobeta mpe maboko te. Le moment gouvernement central eteni motu na bino ya Union sacrée asala eloko te. Oyo lelo bato bazoréclame basalaire. Donc on doit arriver à comprendre d'autres choses. Kinshasa ezali siège ya bainstitution nyonso ya mboka na biso. Gentiny Ngobila comme gouverneur ya ville ya Kinshasa, je ne suis pas sûr il peut prendre n'importe quelle décision na sa loyenge boye te, parce que un baluka na balongole na ville ya Kinshasa, donc il ne peut pas prendre n'importe quelle décision. Voilà, Focus. Alors, prenons le cas. Merci, pas Focus, c'est trop scientifique. Ah te, kokotela ye te, tika ye mo aloba. Pour défaut de port de masque, 10 000 francs congolais. Dimanche nazalaki na Yolo, na Kimwenza, na kamwe mpe nde Kimwenza yango ekomi station moko eza wana na bino. Ata nanu makambo ya Kinshasa ndenge esalema, namoni policier moko akomolandalanda bato, akomolandalanda bato mpo na masque. Est ce que soki par exemple moto aza na masque awa, policier wana akokopesa ye ta conseil te? Yango nabi ke Ngobila apesi shida 10 000. Prenons le cas ya baéglise. Est ce que kozala bapolicier babana kota na baéglise mpo batala oyo dépassé plus de 50 personnes wana, pasteur aomema ngambo? Et puis trois, est ce babana otambola na baquittance ke olati masque te? Mais tomonaki DG ekana la police, non? 10 000 fois, on connaît le je porte soi, 10 000 fois basaleli yo quittance. Shida emonani mpona bapolicier. Non, vraiment, c'est avec beaucoup de regrets. Mais comprenez l'émotion de Focus. Vraiment, franchement, parce que une décision politique en soi, une décision politique ezalaka bamesure oyo bazwaka justement pour chercher à résoudre un problème. Mais ce qu'il faut signaler, c'est quoi? Quand cette décision que vous prenez pour résoudre un problème n'est pas filtrée, n'est pas étudiée, elandi banorme ya décision politique te, soki otangi classe ya science politique, bakoyebisa yo baétape nini oyo décision politique elandaka. Mpo après bo exécuter yango et résoudre des problèmes efficacement et d'une manière durable, et puis epesa paix sociale. Mais soki omoni décision politique elandi banorme te, yeba yango ke décision politique wana, au lieu de résoudre un problème, ekobakisa kutu baproblème koleka problème oyo yango elingaki korésoudre. C'est-à-dire, awa il faut comprendre que soki réalité ya conception ya décision politique ezwami, il faut ezala concerté, parce que eza kotouche communauté mobimba. Baramification nango, impact nango ezali sur le plan sectoriel ya vie ya bato. Alors il faut qu'on faire intervenir baacteur décisionnel nyonso na basecteur oyo nyonso décision politique wana elingi kozwa, pour que ntango bakoexécute yango, déjà basi bazwaki bamécanisme approprié mpona kosécuriser décision wana ezala efficace. Parce que soki décision politique ezwami mpona koasphyxier bapopulation, décision wana ezali une mauvaise décision, ça va créer beaucoup de problèmes. Par exemple, tokende pratiquement. Eloko babengi amende dans un État, dans une république, soki omoni mokonzi alobi amende, c'est-à-dire que mbongo oyo, il faut que ntango moto oyo aza kofuta amende, il faut en contrepartie bapesa ye note quittance, note de perception ya oyo ekojustifie ke mbongo oyo citoyen afuti lokola amende ekei kokota na kati ya caisse de l'État. Tozwa exemple. Na cas ya port ya masque, chef de l'État alobaki yango na parti kuna azali ke soki bato balati masque te, elongo bani na bapolicier na bateya ye mpo na azongisa masque mpo na prévention contre maladie. Mais na décision oyo balobi ezali likambo ya koteya susu te. Tokei na vitesse ya amende. Bon, soki oza na masque awa, okutana na police. Dépôt ya port ya masque yango wana, ezala oza nango te, ezala otie awa, ezali dépôt. Est-ce que police akoconseille yo te akikeno malade eza awa, lata yango? Awa par rapport ya arrêté. 10 000 francs. Ah, par rapport ya arrêté, bayebisi policier amende, bayebisi ye te ke ateya moto, bayebisi ye aappliquer arrêté. Or koappliquer arrêté eza kosenga 10 000 francs. Bon, nga na kosenga quittance. Mais il faut kosenga quittance, parce que problème ozomona sikoyo, guerre ekozala. Ekozala, voilà. Parce que citoyen oyo alongobani, moto babengi citoyen, un homme averti lokola Paul Sosua, soki atie masque te, akutani na policier, aza na 10 000 na ye, mais ntango akobimisa 10 000, eloko ye akosenga bapesa ye quittance. Ntango policier aza na quittance te, ngai naza na 10 000 na ngai, tokosuka na ye ndenge nini? Bitumba ekobima, mpo ngai mpe nakopesa ye 10 000 te sans quittance, ye mpe akolinga tika ngai te mpo ase amoni 10 000. Donc ozomona ke décision ebimi, mais décision ekomi kocréer énormément de problème. Soki balobi ke bakotia bata DGRK obe bata DGRAD, Paul Tusua, imaginez un seul instant monene ya Kinshasa, bato oyo ya DGRAD, ya DGRK, bafonctionnaka suka 16 heures, bakangi misala, or que Covid eza opérationnel jusqu'à 22 heures. Donc kosala lolenge nini mpo todéploye bato wana bisika nyonso basoda baya kotambola, batambolaka na moto ya DGRK, et puis moto ya DGRK wana baza kozwa ye à partir ya moment nini mpo nasala mosala wana? Est ce que rayon activité na ye bakolongola ye mpo baaffecte ye na bitambola tambola na baquartier, ou bien bazobakisa nombre ya baagent ya DGRK mpo na période oyo? Merci, Focas. Ce sont des questions que nous devons nous poser. Voilà, cité. Sur le plan économique. Cité par là, oui. Sur le plan économique, ndeko abimisi liloba moko awa oyo babengaka subside. L'État ayebi ke mpona asala politique malamu, il faut tenir compte ya économie ya mboka na ye. Comment vous pouvez imaginer? Moi, je trouve que c'est une décision oyo bato ya Transco bazwi ezali purement économique, parce que mituka ezali na amortissement, bato il faut bafutama. Sikoyo bobimisi ngai na nzela mpo nasala manque à gagner, mais bogarantir ngai te contrepartie. Contrepartie. C'est pourquoi maintenant oza komona ke tout État oyo azali na système ya État providentiel te. C'est-à-dire que azali incapable ya kosubvenir na babesoin ya bacitoyen. Ntango oza kozwa badécision, tenir compte na baparamètre wana, parce que okorisquer obimisa nde rébellion na mboka. Pourquoi? Parce que badécision na yo etenir compte te. Lelo par exemple, ngai tovandaka na Lemba, mpo na koya awa tobataka bato mibale na moto, tofuti 2500 na motu moko, ekomi 5000. Mais lelo mwana ya moto aza koyebisa yo ke c'est la même distance, moi je n'ai pas de problème na arrêté wana, yo mutu moko il faut opesa ngai 5000 francs. Merci Focus. Alors René, namoni otie maboko boye. Alors René, mpo na yo, décision ya Ngobila eza décision moko irréfléchi, il faut abongola yango. Mais gouvernement central tolonga Ngobila na Non, l'arrêté, non, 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 pas de choix. L'arrêté est signé par Gentiny Ngobila, gouverneur de la ville province de Kinshasa. Il doit s'assumer. Alors maintenant, soki okopesa Ngobila conseil mpo na arrêté, oninga koloba nini? Non, nalingai na apese ndeko. Mpo na so. Nayebaki. Je pense que tozala sérieux ntango bacongolais bazolanda biso. Ntango apelisi minda, Ngobila, mais ntango abeti mabe, gouvernement central, c'est pas sérieux. Oh là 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 là, mon Dieu. C'est sur la tolérance. Oui, non, je suis tolérant. Je suis tolérant. Nakosede ke alobi ke mokolo aza porte parole ya Ngobila, na makambo ebele oloba. Alobaki ke Transco akosola nango te, ezali société ya l'État, ezodépendre na gouvernement central. Bongo bataximen oyo baza na Kinshasa, est ce que il a eu le temps de parler avec mpo bayeba démonstration technique oyo ndeko auti kosala? Obandaki kosala tout avec 2500. Oloba makasi. Obandaki kosala tout avec 2500, na longu place A, na komi na place B, maintenant ekomi 5000. Alors Gentiny Ngobila atenaki compte na aspect wana mpo ke bachauffeur ou bato ya moto bakonye biso ndenge wana te. Ayebisaki bango mesure nini bazwaki mpo bango quelque part basalaka versement epai ya bato. Ozomona, mpo bakolo bamoto, bakolo mituka bazozela baversement oyo emesani, oyo akoyebisa ye brusquement boye komo. Donc ndeko, tozala sérieux. Soki ozolobaka Ngobila boye, ngai nayebi ke Ngobila, kombo na ye, soki kaka bato bayebi na Kisasa, bayebi ke ake abuki zando, atiki ti lelo asalaka eloko te. Bayebi ke ke na paka juma alongoli nini po wana, ti lelo atongaka te. Bayebi ke assemblée provinciale, il y a ça, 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 ça. Soki lelo okobwaka bafleur epai na ye, bon, ezodépendre na yo, mais bakino baolanda biso bazali batémoin. Donc il faut azonga nsima, abenga bachauffeur, asola na bango, abenga bato bamoto, asola na bango, bazwa mpe temps basola na bachef na bango ke non, mpo na mesure oyo eza ntango mosusu mpo na quelques jours tokobanda bona bona boye, mpo bayeba Transco mpo ebimisa. Ndeko auti koloba ngo, c'est un problème purement économique. Bayebi ke par jour basalaka boye, mais yo kaka sa kosola na bango te, pouf. Sikoyo conséquence eza nini? Bitumba ekobundaka, ekozala bato mosusu bafraude mituka, bitumba ebandi, rébellion ekolisi. Sikoyo nana balinga kofuta 10 000 francs mpo na masque, c'est ça le problème. Mpo nga soki okangi nga, nalati masque te, na kosenga quittance sur place. Quittance. Polisi akangi. Là-bas, il n'y a pas de grand problème. Nde toza moto aza na masque. Masque na poche. Soki olobi ofuta mbongo, etali yo. Ozomona, mpo ezali d'abord mpo na intérêt na babi, ata oza nango na poche, ata otie awa 10 000, il faut kolata. Bakuto nango. Ata nango olati. Ata olati bongo, afutisa kwa? Te, soki otie, problème te. Soki otie yango, na tuni question, soki sikoyo polisi akangi yo, otie awa, obe eza na poche, bon, défaut 10 000. Bavétérinaire bazalaka. Te, okoma kaka 10 000 yango oyo napesanga quittance. Bon. Omoni ke ebimisa problème ndenge. Ebimisa problème mpe toyebi baauthenticité ya bataxe yango bakoka kopesa bato. Est ce que kouta kuna solo? Alors pour tosoa, pourquoi Ngobila azobeta kaka libanda? Libanda kaka. Te. Tosuwa, non, natuni yo teke nabi te koza porte parole yango to tu es journaliste. Merci. Tu es journaliste, tosala baanalyse. Pourquoi Ngobila azobeta kaka libanda? Parce que so nalandi maloba René, zandu libanda, oyo nyonso akosala libanda, obimisi arrêté, transport lelo ekomi mpasi. Pourquoi pas il y a eu concertation? Pourquoi pas il y a eu réflexion ata koprendre baarrêté oyo lelo conséquence, les Kinois sont en train de souffrir? Ndeko René, merci. Nde naza boye, émission na komona yango, bakinois balobi enge eloba no, napartageaka mpasi ya Kinois au quotidien. Nakoki kondima te lelo ndenge ndeko na ngai auti koloba kino. Focus. Koyinda na ndenge ya Ntiango, na ndenge nayebeli Ntiango, mpo nga na mwana Masina, na ndenge nayebeli Ntiango, nayebi ke transport na badécision oyo eyeda bato Ntiango. Mais bato ya mais bato na biso ya Bumbu, ya Selembao, un peu partout, bakonyokoma par rapport ya badécision oyo. Ce qui est vrai, mpona bato mosusu to baa na bataxi ekola, ndeko Zola aza na diketch eyebima te depuis avant-hier. Donc c'est regrettable. Ntango olobi makambo ya lumière, tobeteli Ngobila maboko. Likambo ya zandu, olobi te. Lisolo ya zandu wana, oza intellectuel, ndeko René. Paul Tosi azonga na silisa. Sisi, likambo ya zandu eyindaki, ça fait un moment ici. Vice premier ministre akweyisa, afungoli ti moto aye kokata makambo. Tokobanda tuna makambo ya zandu chaque jour. Bolimbisa ngai, c'est président de la République, parce que c'est lui qui a demandé mission. Soki Libanais wana abengani, alobi koya kotia makolo nyonso kuna te désormais. Donc mpo na ngai, lisolo ya zandu, les Kinois, les Kinoises, botuna Félix Tshisekedi Tshilombo makambo ya zandu, botuna soki Ngobila te, parce que soki azala d'accord, mais si soki azala d'accord na ba nyonso oyo batiaki na mesa te, mbele eza te. Tomona baconseil spécial chef de l'État bakenda kuna, basala bavideo, tout ça. Chef de l'État bi pas question, zandu ekangama, ekangama. Donc il faut tokenda. Ngobila azorater yango nde nazoloba. Ministre ya santé, ministre ya santé nationale, yo te, toya te. Ezalaki mpe na structure moko ebanda ogérer Covid, non, ebanda ozwa badécision nyonso, et puis baye bapesi Ngobila te. Oyo ezali bamuyembe na banani, babimuyembe. Task force. Oui, babimuyembe yango mpe abeli Covid. Est-ce ya solo? Abikaki lobi, alekaki na chaîne. Abiki, ah, mais faut kaka kose réserver pour sa peme na ye. Mais ngai, eloko nasenga ezali na kino comité wana oyo bazwaka badécision oyo etali mambo ya Covid mpo na Kongo mobimba, barevoir makambo oyo. Bavandi na gouverneur nde bavandaki avant bavalide arrêté oyo, makomi oyo Ngobila. Ndeko nga na sisa te, nga nagardaki silence ntango ozoloba. Bovanda lisusu, voir, parce que y a un ça ne va pas auprès ya population. Décision bokozwa, c'est bien sûr bozwi mpona koprévenir biso mpo bato mosusu babela Covid te, bien que la plupart, 80 % bakinois badutaka na Covid, ke Covid eza te. Mposo tokesi oyo na Kimbanseke kuna, kota cimetière, omona bato bazomela masanga na niveau moke te. So okenda même badécision ya babar oyo yango, naosenga mpe na bakonzi ya ville, bozwi décision, c'est bien bon, bolandela kaka na centre ville te, na bakomi na Kinshasa te, bokende mpe na bapériphérie kuna, na Bumbu na kati, bokende na Buma, na Kimbanseke kuna na Buma, bokende na bamaluko fin fond. C'est très capital. Pa bino bolobi Covid eza mpona likambo ya motu nyonso, mais décision suka kaka na centre ville te. Ministre ya santé na docteur Muyembe, obiki na Covid, Dieu merci, mpo ememi yo te nde ememaka bapoliticien mosusu. Borevoir badécision oyo na mokuse mpo tokende etambola ye te na mambo wana. Bono Ngobila arate lisusu oyo eza Ngobila te. Botuna Muyembe, botuna ministre national ya chose ya santé, et puis botuna mpe ministre Chérubin Okende bango transport as'impliquer. C'est tout. Bango nde bato nyonso ezala mieux mpona intérêt ya bakinois. Voilà, focus po tosilisa sujet oyo. Ça va se passer comment na église? Il y aura sikoyo bajeep ya bapolicier banoya sikoyo na baepo na babalabala moko mpe balabala moko. 100 millions d'églises. Ah, balabala moko ya baeglise ebele n'importe. Ça va se passer comment na baeglise yango? Nalobi ke question na tuni, omoni te ke shida efungwami? C'est ce qu'on appelle étude pour exécution d'une décision politique. Décision politique bazwaka yango te olali olamuki, ndeko, parce que chaque fois ozozwa décision politique, yeba yango ke en cherchant à résoudre un problème, tu peux en créer d'autres plus graves que ce que tu voulais résoudre. Alors tala neti na minute oyo, tozwa kaka neti likambo oyo, décision sur le paiement d'amende. Mais déjà wana ocréer problème, oza kosusciter bitumba entre la population na bapolicier sans que oyeba. Est-ce que basi baimprime ba nani oyo ya baamende oyo bakofutisa bato sur fond ya surveillance ya Covid? Est-ce que baimpression ya baquittance wana esi esalemi, to bazosala yango kaka wa lelo na moi mpo baprésente yango na bacongolais, enfin ke bayeba ke quittance oyo tokozwa ntango tokozwaka baamende ezali nde yango oyo? Parce que il faut ezala quand même na traçabilité, bayebaka ke mbongo oyo ekoti na caisse ya gouverneur ezali mbongo oyo euti na Covid, oyo eza mbongo ya vignette, oyo eza mbongo ya boye. Mais sikoyo oyebisa ngai, lelo traçabilité ya bambongo ya baamende ekozala géré ndenge nini? Très bien. C'est ça le problème. Perception nango, ezwameli nango. Okei na ville ozala kala te. Okei na église ndenge na église. Na église ozali face ya 200 personnes, bapolicier bakei 3 par exemple. Bon, tu peux t'imaginer toute la suite logique. Wana bakozela pasteur te, église ekosela. Bah voilà, donc bakokanga kaka pasteur, ozomona. Donc tout ça, c'est tout un problème. Donc Focas aza na raison, fallait d'abord qu'il y ait une concertation. Non, décision politique nyonso ezalaka concerté obligatoirement. Et puis na badomaine économique ezalaka accompagné na oyo babengi contrepartie. Contrepartie ezali ntango ozali kopréjudicie, décision epréjudicie affaire économique, il faut que prise en charge moko ya l'État e intervenir mpona kopallier. C'est-à-dire neti na bit oyo nayuti koyebisa yo awa ke mutu azwi décision ya kobimisa Transco te, c'est un vrai manager, parce que Transco ebimaka na elenge ya kokumba bato te. C'est une entreprise, eza na bacharge, eza na amortissement, tout ça est calculé par jour. Mais sikoyo oyo ozwi décision moko oyo eza kotia bango en difficulté, mais contrepartie eza te. Alors attitude wana ezali analysée positive. Pourquoi? Parce que c'est un vrai manager qui a décidé comme ça. Mais tala décision ya manager mpona koprévenir intérêt ya entreprise na ye, conséquence nango directe, bana ya Ntiango bauti makolo, baye kobunda na Limete. Mpo na nini? Mpo bazoyemba banzembo contre régime en place. Tu vois, décision ya moto moko azwi yango na kati ya bureau, mais sur le terrain ça crée beaucoup d'impact négatif. Ministre de la Santé, oui. Voilà, donc c'est pourquoi moi je dis c'était il est encore temps, c'est possible que ba revenir na badécision. Bazwa décision politique, babenga bapolitologue oyo baza na bacabinet na bango, basala étude ya processus ya décision politique, ndenge nini ekendelaka ntina kokóma na exécution nango. Mais elingi esila te, makambo elingi esila te, ndeko Zulu. Yani? Mais balobaki 15 jours. Zelo komona parlement akota susu, bakobakisa. Mais 15 jours. On connaît les joueurs et leurs jeux. Alors, terminé pour le premier sujet, tout le deuxième sujet. Pour la première fois dans l'histoire, il y a parlement au monde, un président d'une institution porte plainte na député na ye. C'est le cas à Kinshasa. Nde nalobaka Congo eza pays ya exception. Godé Mpoyi porte plainte contre honorable Magloire Kabemba pour la diffamation et calomnie. Boyebake Godé Mpoyi akangaki ba plénière, donc il a suspendu les plénières ya assemblée provinciale pour la simple raison, selon lui, il y a Covid-19. Mais les gens criaient au scandale. Comment expliquer l'assemblée provinciale? Il y a le 25 provinces, ils ont siégé normalement. Assemblée nationale na Lingwala, ils ont siégé normalement. Sénat, ils ont siégé normalement. Mais l'assemblée provinciale de Kinshasa a fait 48 députés provinciaux. Et puis ça, l'assemblée provinciale de Kinshasa, ezali tellement monene, bakoko tiango na distance ya 3 mètres. Mais lui, il a préféré ya suspendre ba plénière ya assemblée provinciale ya Kinshasa. Et puis, ba député provinciaux wana, membre ya Union sacrée, sont allés voir Bahati Lukwebo, président ya chambre haute ya parlement, mpona kolela, mpona koloba ke afungolela bango, bayebisa Godé Mpoyi afungolela bango plénière na bango, pamba te plénière session na bango nani esilaki te. Coup de théâtre, Godé Mpoyi atinda avocat na ye porter plainte contre Magloire Kabemba. O Magloire Kabemba asali diffamation, asalaki nani, calomnie. Mpona nini natanga ye kombo na ye ntango akenda ye pa Bahati? Question eza ebele. Pourquoi cette dictature? Pourquoi Godé Mpoyi n'aime pas la contradiction? Pourquoi Godé Mpoyi veut réduire l'assemblée provinciale na silence au lieu de voter les édits? Mosala totina bango kuna. L'assemblée provinciale de Kinshasa passe son temps des conflits inutiles. Quel bilan les députés provinciaux vont nous présenter en 2023? Tentative de réponse na émission ya lelo. Na bandi na René. Merci beaucoup. Avant na bana na yo, avant na bana olimisa Serge Makoso, tozwa point de presse ya badéputé provinciaux wana oyo basalaki lobi. Porte parole na bango, honorable Mbaya Mbudila, nde alobaki toke. Ezalaki na point de presse oyo basali mokolo ya mardi 22 juin 2021 na salle la Conforte ya commune ya Kasavubu nde badéputé provinciaux, membre ya Union sacrée pour la nation, batalisi na Bakinois ete honorable Magloire Kabemba nde azalaki porte-parole na bango nsima ya bokutani na vice premier ministre, ministre ya Intérieur, mwana mboka Daniel Aselo Okito, mpe président ya Sénat, le professeur Modeste Bahati Lukwebo. Bango nyonso mibale oyo batali mayema matali province mpona kosolola. kolobela situation ya institution na bango. Declaration asalaki ezalaki na kombo ya bango nyonso na kotala lolenge président Godé Mpoyi Kadima aporte plainte, nzokande esengelaki aporte bango nyonso. Babakisi lisusu ete APK ezali kotambola malamu te, bazali libre te kosala mosala oyo population ya Kinshasa atinda bango na assemblée provinciale. Boyoka honorable Mbondi wa Mbondi, oyo azali moko kati na bango, ndenge abeti ngonga. Touta Congo ezwa lipandasi mpe tozali na baparlement. Mbala ya liboso président ya assemblée akende kofunda député na tribunal. Mbala ya liboso okati ya molongo mobimba, okei na Poto, Afrika, bipai biso, okomona mokolo moko te président ya assemblée akei kofunda député na ye na tribunal. Na Kisasa esalemi. Molobeli wa biso, ndenge tokendeki biso 12, ezalaki bongo honorable Kabemba Okanjo Magloire. Ye moto asakolaki nsima ya baaudience oyo wana. Godé Mpoyi akati seleka, alobi bafingi ye, bakoki kotanga nkombo na ye te, bakoki kotanga nkombo na ye pamba-pamba te. Likambo oyo, maloba maye honorable Kabemba alobaki ezali maloba ya biso baso. Biso bato toyebisaki ye aloba. Ya liboso yango wana. Ya mibale, tokoyebisa bai Kisasa ete assemblée provinciale ya Kisasa, mabe ekɔti kuna. Godé Mpoyi alingi atia badéputé, akomisa bango lokola bana ya galasisi, bana ya classe, gauche droite, gauche droite. Kuna démocratie ezala te. Mpe biso tolobi na ye ekozala bongo te. Union sacrée eboyi dictature. Ngonga ebeti. Ah, et ça ne se passe qu'en République démocratique du Congo. Alors, Paul Tosua, est-ce que ça, voilà, Mboso akefunda honorable Eliezer? Mboso a porté plainte contre honorable Christelle. Et Mboso a porté, mais par exemple, Mboso a porté par exemple Daniel Baou plainte. Banana botama, nga personnellement, 52 ans d'âge, naye komonaka liboso ke président ya institution ya assemblée provinciale ya Kabila, ya Joseph Kabila, il y a 2 ans, afundi député provincial na ye. Alors, quel bilan assemblée provinciale ekoprésente na 2023 na oyo mosusu tokomona? Ndeko Zulu, ozomérite bana ya Bandal batya poa bavote. Te, pardon, toza na campagne. Te, nazoya. Na problème na INPC. Eloko ya liboso nazobanda, bato bakenda omona président ya Sénat, il y avait combien de députés na bosi? 12. Bazalaki 12. Oui. Je crois bazalaki 13e. Mutu moko boye, mwasi moko abakisamaki wana député te, mais batandi ye po atondisa, baassurer te badéputé wana. Wana ya liboso. Ya mibale, député oyo toloba wana alobi mabe ekoti. Monsieur, vous devez être sérieux, vous devez être sérieux. Kobanda na komone nani, moto apeka président nani? Godé Mpoyi. Kobanda na Godé ntina député suka, vous devez être sérieux face au Kinois. Ndeko na ngai, epesa na stylo. Ndeko Focus, tozwi depuis tobandi, depuis bato babandi kosiéger. Ndeko Zulu, tangela nga loi nini bavote mpo na intérêt Bakinois depuis lelo toza na Kinshasa. Tangela ngai eza édit nini bango basali mpo na intérêt Bakinois? Bango nyonso wana baambi biso, kobanda na Godé Mpoyi na toloba na Magloire, leur guerre, c'est quoi? Ya liboso, bitumba eza na assemblée provinciale, eza nano biso tozomona te. Magloire, les Mike Mukebayi que j'ai respecté beaucoup, lelo vraiment nayebi te bana nini bazo bavote soma Mike Mukebayi. Bango nde bato babebisaka bino campagne mpona bino bajournaliste okoposte na 2023. Bato bamonaka baintérêt na bango, azwa mbongo na butu na moi, amonisi oyo mazwa eloko te. Tozwi eloko ya liboso, bitumba liboso eza na assemblée provinciale ya Kinshasa. Groupe na bango ya bato oyo omoni baa na besoin balongola Ngobila, baremplace, y compris na député mutu moko aza na bureau assemblée provinciale. Ça, c'est de un. Il faut toyeba Bakinois oyo nyonso ya bathéâtre basalisa biso. Ya mibale, comment imaginez-vous les députés provinciaux de Kinshasa qui fait honte ya bato bango bavotaki, ya bato bavotaki bango? Lelo nde tozobeta bino lisolo awa na Canal Presse, na marché de la Liberté, n'est-ce pas que non? Bitumba ezalaki, mwasi wana alongwa. Bilongi moso boni wana babanda kokolabore na mwasi wana, apesa bango bamesa. Parmi badéputé omoni wana, Mama Fatuma apesa bango bamesa, bazwaka, baza baboutique na bango kuna. Bon, bapersévère na bamesa, bazwa, banozwa mbongo. Lelo ndenge tozobeta no lisolo, quelques badéputé ya assemblée provinciale, nakoloba union sacrée to ndenge te, mais quelques députés ya assemblée provinciale ya Kinshasa bakomi korationner mwana mobali wana batie asala intérim na marché de la liberté mbongo. Est ce que bazoloba kino bazoluka intérêt ya Bakinois? Ndeko Zulu, politique ya Congo ezotina na bato ya pusu bapostuler, lobi bakoma bapoliticien. Depuis omoni kande baza wana kobana na groupe oyo na bango nyonso bazo embrouiller biso, bazo koembrouiller Bakinois. Je ne suis pas sûr na mandat na bango bakosala 5 ans, bavanda calme. Towana besoin baspectacle na bango te, towana besoin koswana na bango te, parce que bakosala eloko te. Nde baza wana, bata baintérêt na bango. Alors, avant nazwakende na relation Paul Tosua, mais comment expliquer que le conseil des présidents se réunit ezwi décision ya kosuspendre baplénière ya assemblée nationale, alors assemblée provinciale? Assemblée provinciale, alors que baza na qualité wana te? Décision efe ezwama na niveau ya plénière. Et puis on a posé la question, balobi na conseil des présidents esalama te. Ntango bazalaki wana, balobaki likambo wana te. Ngobila s'est rétracté dans son bureau, il a pris un papier bic en suspendant mbala moko baplénière. Mpo na bango, Ngobila est tenté de protéger, Godin Poi est en train de protéger Ngobila. Pour comment expliquer à remettre honorable Mike Mukebay question orale na avec débat oyo abengisaki gouverneur pour sur la politique générale ya ville ya Kinshasa? Donc ba député wana, mpo na bango ezali que c'est Godin Poi qui veut instaurer la dictature au niveau ya assemblée provinciale ya Kinshasa. Ndeko na ngai, nabandi mpona kokota badétail mingi te mpona na maîtrise ya makambo olobi te, mais bayeba eloko moko: Ngobila kotikala gouverneur à vie te. Kimbuta fait 12 ans, il est parti, atiki banyongo, atiki baproblème oyo moto aremplace ahérité yango lelo. Donc eloko tozosenga na badéputé na biso, bazala responsable face ya Bakinois, mpo nde baza wana, baza 42. 48. So ba 48 monika nde baza wana, na ndimi te kutu ekozalaka ata mibale nde bakozonga na 2023. Ebele na kati na bango bazonga te, même na babase na bango bamosusu bamonanaka te nyonso. Koma ye candidat azolaka ono na osala po yo kozwa mbongo, osala po wapi? Donc bazala responsable yango baosala. Question na nga. Non. Selon ces députés, Godin Poi est en train de protéger Ngobila. C'est ce que j'ai Où est parti la question? Bazala baresponsable ya lutte na bango. Omona mandat na bango, bazala baresponsable po ya ndenge kojustifie mandat na bango na 2023. So bazoprotéger Ngobila, so baprotéger Ngobila te, wana nga nayebi te, parce nga nazwa badéputé te. Merci, c'est bien n'importe quoi. Alors René, quel bilan l'Assemblée provinciale est présentée en 2023 avec tous ces conflits, avec tous ces brouhahas, avec tous ces gâchis? Bareprésente biso Bakinois bilan nini? Merci beaucoup, ndeko Zulu. Mais nakozonga mwa nsima parce que nazozwa bainformation temps réel de ce qui se passe na cité mpona mesure wana. Eloko nakoki koloba ke mesure oyo ezwi yango, Ngobila asanganaki na motu te, ezali ye moko abengi nani wana, nani? Oloba bakasi. Général ya la police. Silvano Kasongo. Je pense que baministre ebele oyo baza lié na domaine wana bazalaki na bavoyage, même ministre ya santé oyo azotanga auti okóma Kinshasa. Jean Mbungana azalaki na Bakongo. Ah, Bakongo. Donc ezali décision ya Ngobila ye moko, ndeko ayeba yango. Donc bato nyonso très bien informé. Oui. Oza moto union sacrée? Non, naza moto ya union sacrée, oui. Ah ok, c'est bon. Il est pour MLC. Ouais. Ah, di AMLC, ok. Alors na ngai na biso boye, union sacrée. Bakinois bayeba ke ezali Ngobila, po mesure soki ezalaki ya gouvernement central, elingi ezala appliqué na Lubumbashi, na Kisangani, par-ci par-là. Mesure oyo bazwi awa na province eza te. Je pense que ce que tokopesa recommandation, à revoir décision na ye, comme yo arrêté na ye, comme yo ozali mutu moko très proche na Bakinois, nazo recommande ete abenga yo oparticipe na réunion wana, botenir compte na vie socio ya Bakongo, ya Bakinois wana, mpona likambo ya liboso. Allez, assemblée provinciale. Assemblée provinciale, atangi nkombo ya bato wana, mais moto oyo aza la base, atangi nkombo na ye te. Nani? Ngobila. Ça, c'est drôle. J'arrive. Baconflit nyonso oyo ezoleka na assemblée provinciale, c'est Ngobila à la base. Oti kodétailler awa, oti mpe kotuna ye, azobeta boye. Bon, nayebi te na Ngobila soki eza nini. Nayolobaki aza moto ya union sacrée te, mais Ngobila aza na union sacrée. Te, ngai na moto union sacrée te. Oui, j'arrive. Okasi nde akoti siko. Likambo ya nini, ya Mokebai, raison Godé Mpoy alobaki covid, baza 40 et quelque. Mais Assemblée nationale 500, bazomi se réunir. Sénat 108. Baza komi se réunir, mais Covid kaka na Assemblée provinciale. Assemblée provinciale efonctionnaka te. Nani? Ngobila azwa, atia yango na poche. C'est ça la vraie réalité. Donc pour Kinshasa edécoller, il faut Ngobila batia pembeni. Ozo comprendre? Toyebi te mécanisme nini oyo asalaka ekoma wana, mpo tozali na sango na esika awutaki kuna minete na ozo comprendre? Aye awa kobloquer bacommission nyonso. Oyo ndeko azwa courage, aloba o bazosala eloko te bona boye. Mais non, Bodepo aza na poche ya Ngobila. On n'a pas de preuve, malheureusement. Les controversés gouverneur ozomona wana, babengi ye déjà, aza na justice. Make babengi, baprogramme bo te, bakangi. Ozomona Bodepo ya kosala eloko te. Ndenge nini aza na poche ya Ngobila? Donc epoke makambo eleka bien, bafungola biloko wana nyonso, akotombe. Aza na eloko moko akojustifier te, akolobela biso boye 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 boye, bato bandima yango. Donc celui qui est à la base de tout ce qui se passe dans la ville ya Kinshasa eza Ngobila. Donc quel bilan Assemblée provinciale eprésente biso na 2023? Bon, soki Assemblée provinciale balobi ke bazwa bilan, basala effort, badégage quelque année oyo etikali, basala baréalisation. Badégage nini? Parce que les députés provinciaux bazalaka na 12, ils sont minoritaires na Assemblée provinciale ya Kinshasa. Mais je pense que mécanisme ezali ebele. Bakonzi mpe bazolanda biso mpe Bakinois, tozali tozotala ndenge ezoleka. Soki totikani, totiki Ngobila wana, tuka ekozala mawa trop. Parce que le problème est que les gens ont peur. Lokola akangi session, okoyoka o bureau elongoli baimmunité ya Magloire Kabemba, o bureau elongoli baimmunité ya Mike Mukebai, parce que selon une source, Godé a plus peur ya Mike Mukebai na Magloire Kabemba. Mais sikoyo, soki bazosala makambo oyo peuple azolinga te, pourquoi bazobanga bango? Et je regrette mpona Godé, po toyebaki comme professeur, toyebaki comme pasteur, akorisquer ke après mandat oyo église esili, bato baza te. Merci, mais alors focus, topesa Steve Mbikai raison lelo ke il faut koboma baassemblée provinciale. Ah, mais pourquoi kaka Steve Mbikai? Po azala ministre, ngai naloba. C'est un modèle. Focus raison. Assemblée provinciale banda kala, naloba yango banda kala. Nasuka kaka na Assemblée provinciale te, nakenda bakanga mpe Sénat, bakanga mpe CENSA. Ah, oyo Olenga Nkoy. Ah oui. Budget Sibor. Mais oui, franchement, baréflexion wana ezali na ntina tosalaka yango, ndeko Zulu. Ezali baémotion te, basentiment te. Na kati na Assemblée provinciale, bandeko na ngai, bacamarade baza kuna. Na Sénat, bakonzi na ngai, baya na ngai, bandeko na ngai baza kuna. Na CENSA, Fumutoto, c'est un ami. Mais nalobi bakanga yango après les études faites. Tala ce qui se passe na niveau ya baassemblée provinciale nyonso. Yoka bathématique na bango, bathématique na bango nazotanga. Soki nga nakosi, population bacontredire ngai. Thématique na bango ya liboso ezali destitution, arrestation, nomination, poursuite, corruption, mafia, détournement. Bathématique oyo batraitaka kuna kaka yango wana. Para population eza wapi wana? Jamais. Toloba te. Oyoka thématique oyo ya intérêt général, tel que balobela likambo ya baravin ezomenace ville province ya Kinshasa. Kuna mbongo eza te. Balobela likambo ya lumière oyo ezopose problème. Bosala erreur te ya kosalaka confusion ke Kinshasa ezali kaka baartère principale. Là où on a aussi beaucoup plus besoin de la lumière pour la sécurité, ezali na fin fond, na baquartier, na bacoin, na barecoin. On n'a jamais eu ces débats là na Assemblée provinciale à Kinshasa. Mai, c'est un problème, tozwa débat wana te. Inondation, c'est un problème, bainondation esalemaka awa. Problème ya débat ya baassemblée na biso etikala kaka ya bapositionnement: il faut éliminer tel, il faut koinsérer tel. Tout ça, soki olandi ndenge ndeko awuti orévéler na ndenge Paul Tusu alobi awa ke oyo bango baza koluka, biso toyebi yango te. Soki olandi, basuka bazoluka badestituer mutu to mutu moko azolinga akota na bokonzi. Donc c'est tout ce qu'il y a au sein de ces assemblées et nous gaspillons l'argent inutilement pour payer, franchement, parce que en réalité bayebisa biso. Député moko aloba na biso budget oyo bango bakutaki ya ville province ya Kinshasa, bakutaki yango na combien? Na nsima ya mosala na bango, bakomisi yango na combien? Po toyeba ke réellement nous sommes bien gérés par des gens qui sont venus pour créer la richesse et résoudre nos problèmes. Sinon tokozalaka na baspectacle oyo anodin ya chaque jour. D'ailleurs, accusation ya Godé Mpoyi, ce n'est pas un individu. Le Godé Mpoyi dont Magloire Kabemba fait allusion, c'est le président de l'Assemblée provinciale. Or, mobeko elobi nini? Député moko te akoki kozala poursuivi mpona badéclaration na ye na compte ya exercice ya fonction na ye. Soki alobelaki Godé Mpoyi makambo na lolenge ya vie na ye privé, peut-être tokoki kopesa nzela ke poursuite ekoki komonana. Mais ntango baza kolobela likambo oyo etali fonctionnement ya institution, ezali prérogative na ye. Tala sikoyo lelo dynamique interne, base réunir pour dédouaner Magloire Kabemba, que ce n'est pas lui comme individu, mais ezali un groupe de députés. Sikoyo, à la barre, vous allez traîner tous ces députés là et puis après le procès, qu'est-ce qui adviendra? Donc gestion ya baassemblée oyo ezali une gestion calamiteuse. Je crois que nous n'avons pas besoin de cela. Soki tokoki kozwa possibilité ya koexaminer ou bien ya kotuna Congolais nyonso, akoyebisa yo que ce sont des institutions inutiles. Budgétivore. Pour rien. D'ailleurs, moto ademontraki yango, ndeko Zulu, soki oza na mémoire ya bien, ezali vice gouverneur. Nero Mbungu. Nero Mbungu a tout dit et c'était clair pour tout comprendre que nous ne sommes pas gérés au niveau de la ville province. Merci Focas. Non, Botala banero Mbungu na badébat boye te, papa. Oyo eza eloko oyo ngai nanga loba. Omoni, par rapport à biloko oyo ndeko nanga Focas alobi, les priorités ya badéputé, oyoki babiloko oyo bango babundelaka. Mama Shako akufi awa, actrice monene, asekisi na badéputé ebele wana. On voit Mike Mukebayi et les autres baodéfile Ngobila, Ngobila, HJ elongolisi mama Shako mingi misato, député provincial nana aleki ata na TV mwa boye, mission d'enquête, bakende rapidement, bakende oyeba député nini. Tokolia même na Assemblée nationale wana, quelles sont les lois bazosala mpona biso peuple? Tala lisolo ya bajeep ndenge tolobeli yango mingi na baplateau ebele. Président Assemblée nationale azoloba, ayebisa badéputé abe eza cadeau chef de l'État asali bino. Bahonorable mibale to misato, moko alobi ezali ya bafonction. Ezali ya bafonction. Soki mosala esili, otiki. Otiki yango. Mosusu alobi eza ya nyongo. Tokola na nani? Cela veut dire que ce soit les assemblées, ndenge alobi, baassemblée provinciale, mbongo na biso, ils travaillent pour leur intérêt. Assemblée nationale ya bakeluka mbongo ya kopréparer 2023, bayeba nde soki Néhémie ya 2023 mwa ozalaka anommer. C'est ce qui est regrettable na bato. Conclusion, René et monsieur Sili, tosisaka message. Conclusion ezali ke nazolanda ndeko na bokebi nyonso. Tosuwa. Oh. J'ai compris qu'aza proche ya Ngobila. Malheureusement, non. Du début jusqu'à la fin, nyonso oyo aza komisa prendre na Ngobila azali cible pa na ye. Non. Olandi. Mama Shako eza. Éviter les conflits, ces précipitations. C'est pas un problème. Calme ekota na Assemblée provinciale ya ville ya Kinshasa, il faut Ngobila akende. Bandela. Po calme ekota na Assemblée provinciale ya ville ya Kinshasa, il faut Ngobila akende. Mais Ngobila otoa gouverneur éternalité quand même. Kasi olobi oza motu na ete tikanga na loba. Ngobila otoa gouverneur. Cité. Tant que Ngobila aza wana, Assemblée provinciale ekosala rien, mpo aza na bango na poche, téléguidé par Godé Mpoyi. Mon Dieu. Tu vois, c'est ce qui se passe. Donc vrai problème, c'est Ngobila, ozomona? Merci. Ou bien baassemblée, badéputé baluka une pression populaire, tosalisa bango mpo tobute. Merci. Voilà. Focus, 5 secondes. Conclusion. Omoni, soki baassemblée, na place ya contrôle parlementaire, bango bakomi kosala oyo babengaka complot parlementaire, barésultat. Esalamaka kutu te na APK. Contrôle parlementaire. Bango basalema ndenge baza na poche ya Ngobila. Bango baosala. Babengaka yango complot parlementaire. Au lieu basala contrôle parlementaire, différence wana nde moto ezocréer baproblème oyo. Parce que aujourd'hui, bango oyo bazali censé ya kosala contrôle, bazosala bacomplot. Nde yango omoni baza kokabola butin mabe. En réalité, baza kose comporter lokola bato moko bakendaka koyiba. Soki bayibi, kokabola nde ezokopesa. Merci, Focas. Esili mpo. Te, omoni ndeko alobeli mo capital, alobi Ngobila atie badéputé na poche. Ngai kosala ngai mpasi, batata mikolo bongo, Ngobila atia bango na poche. Si réellement bazalaki élu epa Bakinois, nandimi bakondima. Merci. Alors, bonjour Liga. Décision ya Ngobila esali que transport emati et puis bachauffeur bazobelela sans être inquiété. Benga mpe maître Makengo na Liga. Ah, ale Makengo na Liga ayebisa biso badéputé bazwi bajeep, elingi koloba ke babasketteur mpe bazwa oyo président apesa bango promesse. Swa biloko ebandi. Lokola Ngobila alobi distanciation sociale na transport, yango esali ke ticket emata. Yango nde base ya trouble eleki na Limete. Théophile na Matete. Ngobila banda akanga zandu ti lelo azosala eloko te, kasi makambo ya Covid nde. Pardon Paul, pardon Paul. Kasi makambo ya Covid nde abimisi makasi awa. Transport emati deux fois, azosala nini? Tolingi toyeba, Paul Tosuwa akoma avocat ya Ngobila to asalaka na hôtel de ville? Nasalaka te, na journaliste. Merci, merci. Omoni sikoyo Ari na Gombe batuni yo question. Oui, atuni, azwi réponse na nanga mutuni te. Merci. Problème eza Ngobila te, kasi chef de l'État nde, parce que oyo nyonso Ngobila alobi euti epai ya Fatshi mpe azoloba eloko te. Toza na posa ya numéro ya ndeko Focas et puis merci na ye mpo na réflexion. Focas, rapidement, numéro. 081 055 055 D na suka. Bandela. Je reprends: 081 055 055 D na suka. Eza numéro nanga pe WhatsApp. Oyo Ngobila azosala, manque ya koyeba mosala. Voilà pourquoi na Yumbi bato bakufa mpo na ye. Tolingi toyeba mpo na baauditoire, yoka question. Tolingi toyeba mpo na baauditoire na bauniversité ya plus de 400 étudiants, alors baétudiant bakofuta combien ya amende? Voilà. Zwa biloko. Et puis bakovanda mpe ndenge nini? Zwa biloko. Décision ezali sentiment ya Ngobila. Soki ezalaki gouvernement, mbele baprovince nyonso elingaki kozala ndenge moko. Ngobila abongisa, soki moyen ezali, aretirer décision na ye. VPM ya intérieur akota likambo oyo mpo baretirer badécision oyo. Mboka eza na mpasi, gouvernement azoyoka soni te, azozwa badécision ya boye. Oh, ye atambolaka na voiture spéciale. Makambo oyo Ngobila aluki eza mpasi. Abengaka Songo akota kaluka mpo oyo akomona ekozala somo. Bakinois baza motu makasi mingi, batika bamesure wana kaka ou soit fimbu ezonga lokola na ntango ya Mzee. Badéputé, ezala national to provincial, batika biso bakenda cop kuna na 2023. Bajeep bazwi, ekovote bango. Voilà. Biso awa na Nsele, transport ekomi lisusu mpasi koleka, moyen ya kobima ezali te. Merci René, merci Focas, merci. Merci, Paul Tosuwa merci. mpona disponibilité. Merci na bino bandeko batali nde bozalaki ebele awa na biso. Le meilleur championnat du monde, Canal Presse, esuki awa. Kasi bobosana te makambo ya mikolo oyo, Bichilix Mode. Paul Tosuwa, aleka mbango pa Fifi Bashara, ozwa. Bichelix nga mpe nazoya. Ndenge ndeko Zula alati, mpo propriétaire journaliste fait partie ya communication. Il faut tohonorer mpe culture africaine na biso. Un journaliste doit être très propre. Bichilix Mode, non loin ya bloc commercial. Botikala malamu ndenge na bino, tokutani lisusu lobi mokolo ya jeudi.